Après j'ai au moins est déjà lié. Oui, il faut partager le lien pour la. Côté Facebook, on a Abba Mokulu TV. Abba Mokulu TV. Thank you.
Désolé. À venir Roger, c'est ça. Bayaya Baleki Bandeko Toye Leloawa Pona ko continuer auto bandaki na tina etali papa oya biso toye baka na kumbwa papa César Uta toyaka kotika ye na ndako na ye asuka ndenge esengelaka to sengelaki ko leka na étape ya Pierre Tombal na yango oyo nyonso esengaki Pierre Tombal to salaki lelo to ye pona ko dévoiler Pierre Tombal pe ko assister na bénédiction ya Pierre Tombal ya papa oya tika biso uta le 22 janvier 2023 pe to kundaka ye le 5 février 2023 na yango toko tika milulu na maboko a sango o akamba biso. Merci. Okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo. Amen. Bolamu bwa mokonzi wa biso Yesu Kristo, bolingi bwa Nzambe tata pe bondeko bwa limo santo bozala na bino banso. Bozala pe bwayo. Baba Nzambe tomilengele pote to sambela malamu. Nandimite na sali mabe omiso manzambe wa bokasi bonso omiso mabino bandeko na sumuki na makanisi
na maloba pe na botiki misengisi mangai solo na libite na salima be yango wana na kobondolo mbondo mo Sainte Maria Angelo Nzambe abokasi bonso ayokila biso mawa alimbisa masumu mabiso akamba biso bomoi balobiko amen mokonzi azala na bino azala pe boyo sangwela mulokola Sainte Yohane akomi lokumu na yo Kristo tokosakola kweteni ya zomi na minei molongo moyambo kino minei olimpati liasuka Yezu alobi na bayekoli bozala mitema likolo te boyamba Nzambe boyamba pe ngai ndako ya tata wa ngai ezali na biteni mingi pe nakokende kobongisela bino esika soko ezalaki bongo te mbele nalobaki na bino boye te kasi soko nakei pe nabongiseli bino esika na kozonga lisusu boya kokamata bino omboka ngai na tina te esika ngai nazali bino pe bozala boyebi nzela ekokamba bino esika na kokende lokumu na yo Kristo bana banzambe boboto boldeko na sangwela moto yoki sikawa Yesu Kristo azali kobondo bayekoli baye alakisi bango polele ete akokende kobongisela bango esika pe akozonga lisusu kozwa bango pamba te esika ye akozala alingi baye ya ye bazala te wana Yesu Kristo azali kolakisa biso sekwa ya bawei Yesu Kristo awa ayaki yo mokili ayaki kozongisa bondeko oyo ebebaki awa moto akweyaki na bisumu bondeko ya moto na Nzambe ebebaki nzoka nde Yesu Kristo ayaki aronse kote azongisa lisusu bondeko boye ebebaki yango ayebisi bayekoli baye abisi bango garanti alobi na kei kobongisela bino esika na kozonga kozwa bino pamba te esika ngai nazali bino mpe bokosa garanti Yesu Kristo apesi na bayekoli baye akopesa na bakristu nyonso eza kaka po ya bayekoli te kasi ezali po ya molongo mobimba awa tokelamaki na elili ya Nzambe esika mokonzi wa biso Nzambe akozala biso mpe singei tozala awa kei biso mpe esengeli na biso komilengele mokolo na mokolo ote mokolo Yesu Kristo akoya kozwa biso akuta biso tozali na ta ya malamu te ya bomilenge awa toye lisusu na libota ya kasusula ote ya koapelisa tombo ya papa na biso papa César Kasusula tikete mokolo moye ezala mokolo ya meditation mpo ya libota na ye awa Yesu Kristo asalaki bato ye kolima ye malako ete aye kozwa bango akokende esika Yesu Kristo akozala pamba te Yesu Kristo azali nzela awa Yesu Kristo azwa papa na biso papa Kasusula azala epai Yesu Kristo azali ezala ntina ya esengo mpo ya biso toyebi ete tozwi molobeli okati ya libota oyo akozala pembeni ya Yesu Kristo oyo akoanda kosambela mpo ya libota tika ete toyeba ntango nyonso kosambela mpo te molimo ya papa wa biso papa Kasusula epema na boboto pe toyeba koimortalize nkombo ya papa Kasusula papa Kasusula awa aboti bana aza na bakoko esengo na ye ekozala nkombo ya ye ebunga te kasi mpo te nkombo ya papa na biso Kasusula ebunga te akosengela biso toyeba kozala na bomoko pamba te soki tozali na bomoko nkombo ya papa na biso ekobunga te pamba te balobaka yango na lopoto l'union fait la force mosapi moko esokolaka elongi te kasi mpo te esokola elongi esengeli ezala lisanga pe biso mpe lokola mpo te
kombo ya papa na biso kasusula ezala immortalisé esengi na biso tout ça mais dans la main ote bakabola biso te ote incompréhension mokile kabola biso te le to komona na Afrika soki baboti batiki biso to komi na kokabwana mingi eloko ezola tete tozali susu na bomoko te to komi koluka koteka ba bien e papa na biso atikela ki biso to na moto aningi azo héritage ya ye akende sika ye tokande soki tozali biso nyonso lisanga to kosala mosala malamu mpe bato bakobanda komona biso bakoloba ete papa kasetula apesaki bana na ye edukatio ya malamu mpe bakoko na ye bakoyeba kolanda nzela eye papa kasetula asalaki tala ndenge mozali bimibu ezolakisa ete papa kasusula asalaki mosala malamu esika azali afandi na kimia kasi kimia ye azali na yango akoluka bino bozala mpe na kimia bozala uni bozala sude sika ete molimo ya papa kasusula epema na boboto mpe sika azali asambelaka mpo ya libota amen amen. Tosambela mokonzi Yesu Kristo na liwale ayo ebembelalaki olilita mikolo misato wana osantisaki malita mabato banso bayambi yo benisa sikawa lilita liye esika wapi papa wa biso kasusula César alala na boboto kino mokolo okosekwisa ye mpe mwinda mwalobi komotanela ye yo ozali na bomoi mpe na bokonzi obileko biso nseko amen. Bandeko awa nzambe abiangaki papa wa biso kasusula César akokisi mbula moko awa toye kodevoile tombo na ye tokanisa Kristo moto ya liboso aseki o bawa ye mpe akobongolo nzoto eye ekufi ekoma nzoto ya nkembo lokola nzoto ya ye mei sikawa tokosambela mpo ya molimo ya papa wa biso kasusula totika ye omaboko ma nzambe akamata ye oboboto bwa ye asekwisa ye omokolo mwasuka sikawa banso alongo tosambela mokonzi wa biso Yesu Kristo ye moto alobaki ngai nazali sekwa ngai bomoi moto ayambi ngai ata awei azali na bomoi mpe moto azali na bomoi soko ayambi ngai akowa mokolo moko te tokosenge yo oyoka biso Kristu otangaki mpinzoli na liwale ya Lazaro olongolaya mpe biso mai ya miso tosambela tokosenge yo oyoka biso Kristu osekwisi bato bawei opesa mpe papa kasusula César wa biso bomoi bwa seko tosambela tokosenge yo oyoka biso Kristu olobaki na mokonzi molamu lelo mei okozala na ngai oparadiso okamba mpe mosaleli wa yo papa kasusula likolo tosambela tokosenge yo oyoka biso papa kasusula asukwami na mai mabatisiko mpe batiaki ye elembo ya elimo santo likabo ya nzambe oyamba ye sikawa omolongo mwa basantu tosambela tokosenge yo oyoka biso papa kasusula akulaki nzoto ya yo mbala na mbala na kombingo esantu obianga ye sikawa aliya lipati obokonzi bwa yo tosambela tokosenge yo oyoka biso biso tozali na mawa mpe tokolela oya papa wa biso kasusula atikai biso mbula moko
olendi sabiso relikete tokomono ye lisusu obomo ibwaseko tosambela tokosenge yo oyo kabiso lokola mobikisi atindi pe atei biso tokoki koloba boye tata wabiso zali oikolo bato bakumisa kombo ya yo bandima bokonzi kwa yo po elingi yo basala yango se lokola bakosalaka olikolo pesa biso lelo bilei ya mokolo na mokolo limbisa mabema biso lokola biso tokolimbisaka baninga salisa biso tondima masengemia te mpe obikisa biso tosambela e mokonzi oyokela mosaleli wa yo papa kasusula césar mawa azalaki kotosa yo sikawa azwa etumbu te omokili azalaki na boyambi asanganaki na bana ba yo na bolingi bwa yo bonene osangisa ye sikawa na banzelu mpe na basantu ba yo mpo ya kristu mokonzi wa biso obileko biso nseko amenkaa tokolongola pashe Tondi grâce à mon compte, à Zaline, à Bénisio, à Baba Signoso, à Bénisio, à Yézou, Sainte Maria, Maman Vanzambe, Zambela, pour la bisou, Vasumuki, Sikawa, et Tonga, Livane, Bissou, Amen. Maria, le sapo, au Tondi grâce à mon compte, à Zaline, à Bénisio, à Baba Sibanso, à Bénisio, Yézou, mon avayo. Sainte Maria, Maman Azambe, Sambela, Pona Bissou, Vassoumou, Sikawa, Rétanga, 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 Sainte Maria, Maman Azambe, Sambela, Pona Bissou, Vassoumou, Sikawa, Rétanga, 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 Tondi grâce, mon conseil à Zaline, à Vénissio et à Boyabasi Banso, à Vénissio et Sumanawayo, Santo Maria, Maman Anzambe, Sambela, Ponabisso, Vasumuki, Sikawa, Untonga, Luana, Bissou, Amen. Tondi grâce, mon conseil à Zaline, à Vénissio et à Boyabasi Banso, Bénissez Dieu sur moi, Navarre. Sainte Maria, Maman Anzambi, Sambela pour la bisou Vasumuki. Sikawa, un temps à l'ouan la bisou. Amen. Mon conseil à Zalina, yo. Bénissez Dieu, Yamboya Bassi Banso. Abonnez-vous sur moi, Navayo. Sainte Maria, Maman Anzambi, Sambela pour la bisou Vasumuki. Sikawa, printemps, la vie, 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 Abenisio yambo ya basi bansu, abenisipe yesu mwana wayo. Santo Maria, Mama wanzambe, Zambela po na biso basumuki. Sikawa, utangu waliwa na biso. Otundi grasya, mokonzi ya zalina yo. Abenisio yambo ya basi bansu, abenisipe yesu mwana wayo. Santo Maria, Mama wanzambe,
Sambela pona biso basumuki. Sika wa bentanga liwana biso. Amen. Sainte Maria, Maman Zambé, Sambela pour la bisou basumuki, Sikawa, Tama le bon la bisou. Do Sambela. En Zambé, Tata Waboka si bon son. Oyambite Christo, moi na wayo, assez puis au liwa. Awa, papa wabiso, César, Kasusula, Azaraki, mo Christo, assez pour appeler le cola Christo, assez puis. Azala na bo moyo mboka yo toko bonde la bongo nkombo ya Yesu Kristu ona mai mokonzi wa biso lelo lobi obile ko biso seko. Amen. Mokonzi azala na bino azala pe boyo Nzambe wa bokasi bonso abenisa pe abatela bino tata mwana na elimo santo. Amen. Mokonzi apesa papa Kasusula César bopemi bwa seko Mwenda mwalobiko mota nilaye. Amen. Amen. Sikawa, soko, libota, elenge laki maloba, teko kikozo maloba, apre, toko zonga, o banda. Omoto, mwendeko. Papa, talabiso toye lisusu awa, na cadre ya ko continuer ko honorer yo, na o union so sala ipo na biso. Na yango, toko banda ko pesa yo merci. Merci na maso sala ipo na biso. Merci na maso sala ipo na biso. Pe merci pour la bonne déco, pe bon moko aux alaki pour la kisabiso. Nayango lisusu papa. Toye pe pour na ko présenter yo. Ndenge to tikali. Oyo la kisaka biso, oyo bazalaka ya yo. Oyo la kisaki biso ke bangonde bakotzala na biso soki yo kiye pa Nzambe. Dala lelo ba bongoli motema. Ba pesi biso mu Kongo. Bakangi kanda likolo ya biloko ya mokili o tiki. Esiko zali. Continue ko refleter boboto na kati ya mutema na biso. Po ete tozala na bomoko. Pe tolonga baye bazoluka bokabwani na biso. Pona baye bazo continue ko sala biso mabe. Toko lemba ko sambela pona bangote. Pe ko tika bango liboso ya Yesu Kristo. On a biso ba tout otikali tozan a devoir moko ko incarner pe ko lakisa oyo lakisa ki biso pe ko lakisa yango na ba oyo biso to boti na se ya mabele oyo mingi akolo bezali mena mokuse to suki wana Nzambe o ayebi mitema na biso Nzambe o ayebi makanisi na biso azala na biso pe azala na yo. Amen. Amen. Invisible à nos yeux, présent dans nos cœurs. Donc, et le remords de mon coca pour la vie sur la papa, en bâté, va souvenir les amis au quatrième témoin. Il voit les angélés à vie sur base.
toi batango nyonso kosambela po ya ye efesika azali akoba po ya kosambela po ya biso. Une fois de plus, nos condoléances chrétiennes à la famille biologique de papa César Kasusula. Amen. Amen. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup.
Ah, papa, tu papa. Papa, ça va ma casse, ma leg, il n'a pas de mal à la bas. Monsieur, viens. Après 3 mois, Les centaines de mystiques. Mika, Aziza, Mika, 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 M
bamba mobale.